Ah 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 Zakari Boabaswe ah oyokisi nga soni nabenga yo nani nabenga yo vieux nabenga yo papa en tout cas tu fais la honte en tout cas période moko fanatisme ebele mpo na bamwa slogan na yo je ne pensais pas que okoki kozala na niveau ya très élevé yo olobi que non oza influenceur ya solo oinfluença ba jeune dans des bêtises lelo les jeunes parlent trop les jeunes garçons parlent trop pour ne rien faire pour les aïeux mais je ne pouvais pas aussi savoir très vite influencer quelqu'un okomi kofinga basala Tambola mboka nyonso. Ah, kibulu ba. Telema pe otuna. Mpo nga na kotuna obele ndenge ya combattant. Ono bakende oza mbongo mpo yo deja oloba kende oza na bambongo oza na bandako na kino oza na bandako na poto donc tu ne peux plus chercher de l'argent donc la seule chose Banda se na kantotela na boma pe na matadi donc makila egali nakoti na kisangani na kasai pe na katanga leka ngambo ya pasa kati ya ngola ota na gabon bandimi bakombato ndenge oyo tokobola tambola mboka nyonso péché na bango telema pe otuna démarche ya la vérité de aloba Dieu ndenge ya kombato ah ndenge oyo tokobola en tout cas je donne tambola raison mboka nyonso telema d'avoir pe otuna il a vu des incohérences en ndenge toi ya kombato ah nayoki soni hein je sais pas donc naza mpenza na bango nazo comprendre te kimuluba eza soni hein donc ozala moluba ekomi mpenza eloko moko boye na poto tina c'est un bruxelles dédain converse tomoni un éminent professeur kitana mama paris un éminent professeur italie espagne un ancien portugal bilomese bana gaza bandimi bakombato banani bakodute Bonjour, bonsoir, peuple congolais, c'est Roger le combattant, Makelele Congo, la bouche autorisée, un équatorien de père et de mère, Tala Monique Oloba, eza na bakolo nango. Nga Roger le combattant nalaka fier mpena en tout cas na eloko. Nasali propagande ya moko atombola deux fois te. Nasali Nous propagande saluons ya moko notre héros atombola deux national, fois sans Armand toucher Tungulu. un franc. Depuis le village Bombili, El C'est l'amour. Comandante, le maréchal Nengkongo. Eza na bato oyo lelo boye wana boye boloba te natali video ya zakari bababaswe zakari qu'est-ce que tu racontes na video na yo oyo osalaka katumbi osali osali baplein bato ebele ololoba te katumbi asali plein wana zakari etake un communicateur oyo ozali tout près ya président ya première dame c'est cinq video koloba yango wana katumbi asali plein wana zakari omoni bino boza bato oyo lobi bokofinga moko ya ntombolo lobi moko ya ntombolo soki aza te ofinga ye lobi soki mama denise aza première dame te okofinga ye ozalaka kokubela olive lembe basaki mais lelo oyo oza pembeni ya mama denise nyakeru donc lobi mpe okozala nsima ya première dame moko boye nazorapele bino zakari bino boza bato oyo boza bakutu ya détrache bolingi kolia partout bolingi korenye partout naye korecadre yo roger le combattant zakari tu parles mais tu sais pas parler koloba eza na bato bayebi koloba okomprendre propagande oyebi te zakari bino boza bato ya bapolémique kocrée polémique ça va ozalaka na bayoshare ndenge obelelaka oyebaka jos ntango obelelaka yoshare wana na bakolo yoshare na kuzu bazali baza kotala zakari lelo yo na wera na papa chéri bozalaka bien kosalela jb réunion ya mabe oyo baboykote kosela jb na poto zakari me papa chéri abeta na mariage na yo bajibe basala yo bawera basala yo okowangana bango okoma ya fere so mpe ndenge nini boye otalisa yo kaka zakari baba baswe ofinga papa etienne ofinga félix tshisekedi tshilombo oganga olobaki non oza tshisekedise. Vous avez dit il y a des choses na Roger le combattant naloba yango, le bon Dieu me voit. Eza na motu moko te akobimisa video, nalobi bien, motu moko te akobimisa video oyo Roger le combattant abanda kofinga banda na Kasavubu, Lumumba, Mzee Kabila, papa Etienne, Mobutu, Jean-Pierre Bemba, Félix Tshisekedi Tshilombo, papa Etienne. Eza na video moko te ya Roger le combattant bokobimisa video na nga mpe bokomona toujours, eza toujours bafrappe. Mpo nga so otie na nga tembe, so tobi tokɔta sikoyo na baprofondeur na baarchive, tokomona bavideo na bino nde banda okumisa molivre. Bomoni bato longa bapapi Tamba, papi Tamba akima na poto, azala recherché, azalaki feman. Papi Tamba, papi Tamba azalaki malfrat, malfrat awa na poto, bazalaki baescroc, koyiba bakara bato, ayiba BMW na Mercedes moko. Papi Tamba aviola mwana moko, akoya na poto te. Bakoma bakotala baPPRD, bazalaka bafidèle ya baHippolyte Kanambe ti lelo. Bapapi Tamba badefandaka bango, baotalisaka bino. Zakari, ozosala wana oyo namoni lelo, namoni ke kikatumbisi eza kaka bozala bino na baeliezer, baeliezer, baeliezer. Bomema banani epai ya première dame, bahandicapé soki baaveugle. Oyebi, oyebaka mosala bahandicapé wana, oyebaka mosala soki baaveugle so bahandicapé wana, oyebaka mosala bango. Okomprendre, baeliezer bato ya liboso ya kotake Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba oyo azali na vision ya Fatshi Béton moko atombolo. Donc eya babiloko oyo ke nakoyebisa président Fatshi Béton, deuxième mandat oyo bapesi yo, en tout cas tous les batete, bato wana tout vieux, faut tia bango pembeni. Faut mpenza équipe pene ya sika, mpenza baéquipe oyo bamuyaka mayo. Roger le combattant bazali. Nous saluons notre héros national, Armand Tungulu. Depuis le village Bombili, el comandante le maréchal Nyenkongo. Communicateur eza sombo. Nga na communication, namona moto aleki nga aza te, nga moto aleki nga aza te. Ngai eza te ko nalekaka bachaîne ya bato. Moi, je fais ma petite vidéo chez moi avec mon téléphone. J'ai pas des appareils professionnels, mais je suis suivi, je suis parmi les 5 Congolais les plus suivis na kati ya réseaux sociaux. Onga nabetaka mpenza babiloko mpena, nga nabangaka te. Moi, j'affronte, j'appelle. Nakobenga Seth Kikuni oyo auti kotya candidature, oyo amake Jean-Pierre Bemba respect. Nauti kobenga, nauti kobenga nani oyo, Francis Kalombo. Bino bolandaki, nauti kobenga Jacki Ndala, boyebaki oyo Daniel Safa amekaki ya kutu petit joueur ya moke, napesi ye makambo na ye. Bolanda conversation na ngai na Peter Kazali, bolanda conversation na ngai na Mama Tshala, bolanda conversation na ngai na Aselu na balotangela bino, bolanda conversation na ngai na Denis Esanga, bolanda conversation na ngai na Dominique Munombo, bolanda conversation na ngai na Salomon S.